Bandeko, liwa ya mwana mbali osombo, natali mwasi na ye babotani bana. Natali mwasi na ya ndako. Ezala mawa, kozanga. Bandeko na nga soko kaboye na mobali, sala to ozala bien. Nazo bana basi nyoso. Nazo bana ka particulier, nazo bana basi nyoso. So kaboye na mobali. Sala to ça na force pour tes enfants. Au moins, basi oyo base fondraka akaboye na mobali akomi mambongo. Iye tellement amona na mobali passe nga se fondre pour na mobali wana. Basi wana ba bebaka. Nga pe na likana nzela wana. Yango na opesa baninga na nga basi conseil. So kaboye na mobali, oboti ne bana, mobali alingi basi mwasi mususu. Sala tout ozala makasi pona bana ko compter na Yesu te. Libalo ekufi. Ba compter na Yesu te. Pour moi so tali mwasi mbali osombo, tu comprends que andinga bana wana te. Mwasi mbali osombo, so ki meje wana, asa ba jara basi yo bakanga bana bambanda bandoki. Parce que les locaux andi tu ebi ke mbali osombo za na mwana mobali ya mukolo. Il n'a jamais parlé de cet enfant. Mbali osombo lobela bana wana te lobela ka bana meje. Mais eloko na oloba na meje na yebi yo te nga na yebi ka ya mbali yo na yebi ya mbali mpo na njora meje tout se paye ici-bas. Omoni lelo nde bo obligé mwasi wana ya pasi oyo amona na mobali no pasi aloba oyo ya lobi po kaka a protéger réputation ya mobali wa mona ni pas po mama na mwana wana aboyi nde ko sali mbali osombo. Atali ka mbali osombo za déjà sali na makama mama na ye. Ndenga similia na mama na ye. Makambo sala mama na ye mbali osombo za très sali. Et puis univers était mbali osombo. C'est la même femme. Mais Jewana aboya mbali osombo akabola mbali osombo na mama na ye. C'est la même femme o akaboli mbali osombo na bana na ye. Mbali osombo akufeli mama na ye ba bengani na matanga. Ya mbali akufeli mwana na ye ya liboso. Ya mbali mutu atrenkwe. Mwen ba wagon e telengana. Yango na vie mibali. Bosala ki forte ke mwana no liboso akweya. Pona mwasi ya ndako. Yebaka soki mwana liboso akufi pona mwasi ya ozane na ndako. Bana nyonso batikali ba obeba. Yango meje bana no ba oza bien. Nga yebi na nga yote. Na sola no pete na kuta no pete na nzela. Mais na oloba no. Na une expérience wana. On ne néglige pas ses premiers enfants. So lingi bana na yo ba beba, néglige ka bana oyo yokuti mobali na bango. Néglige ka bana ya mobali no ya liboso. Parce que po yo zala na mobali wana, eza na mwasi moko alambela e biloko alia. Eza na mwasi moko aprena soin na ye na temps ya faiblesse. Po yo zana ya mbali o lelo meje ezali mama ya bana wana. Ndandima ye na faiblesse na auti mboka aye na mwasi na ye balingani bango na ba mongo. Tu sais pas de qu'est-ce que cette femme a fait. Lelo fai na kiti otie kashne ozotala ya fandi na mabele na pasi azolela mwana na ye. Ya on mabele o ya fandi nde esambiso. Omwe likolo yo fandi na kiti esambiso meje. Tu es une mauvaise femme. Moi c'est yambalo moi si mabe. Et on a oluba na basi nyoso botikali. Boboyaka bana ya mibali na bino. Boyebaka. Biso basi oto bana na mibali na faiblesse. Toaka makasi. Ngaso na kuti mobali na mwasi na ye. Na loba toujours c'est la mère de tes enfants. Na linga akutu te. Na loba pesa e chance. Loba mwasi ye moko abo. Il faut ba makamna bango kuna olingo kota muti.
Mais Meje, moi, c'est Yambali. Oza, moi, si ma bé. Et puis, tu vas mal finir. Et puis, banana yo. Oh, yo, botina Yambali. Ba, osuka ma bé. Toza, awana, c'est Yambali. Maman na Yambali. Meje, alela na kombo na yo. Mutakabola nga na mwana nanga. Moi, si na ye Meje. Lelo, oyo, batunyo son internet. Moi, na kufi na négligence. Engamba mobali ndengwa. Et puis moi omoni maman na mwana wana ya mwana wana so policier tanga oloba. Au sentir que on l'a imposé. Aza pauvre, aza faible, a commis malade. Et puis azomona naza mwasi moko melaka kwiti ebele. Aza na force te. O nyoso ba oloba na ça pas ça na posa ba kundele mwana. Donc alobi kaka. Mais yambali oyebi. Yambali oyebi. C'est pas la première fois que kipa bana wana te. Yambali. Yambali. Comme mubange. Kolande lambate. Kolande. Warape sur la succès. Yambali. Ko sala boy na vie. Au moins Meje wana ti na ba erreur belé. Tu as perdu ta mère. Et ça dit combien de temps? Maman n'a kufi. Et ça dit combien de temps au père de moi nano ya di bosso. Et puis moi nano wana maman na yo amemaye. Oui, qu'elle respecte comme Kassi Yambali. Mais moi j'aime pas les parents qui négligent les enfants. Qui négligent. La Bible dit celui qui ne prend pas soin de sa famille, il est plus mauvais qu'un incrédule. Bible Zolubango. Celui qui ne prend pas soin de sa famille, il est plus mauvais devant Dieu qu'un incrédule. Yambalio. Yambalio. Avant Ozana Meje, tu avais une vie. Kobo sana pona Meje. Meje induire maman na ya kufi na kombo ya Meje na yo wana na munoko. Lelo mwana no akufi ba nyonso na kombo ya Meje. Ozo mona teke ta femme c'est une mauvaise femme. Mais bino ba parents mi balé. Bo tika bana oyo botina Meje na se ya mo Yambalio. Bo pesa bana wana ni pasi. Na mwana yi mwana Meje moko bana yo sala intervention na maman na yo. Na yebite so za mwana Meje to za mwana no liboso. Mais Yambalio yamba wa mingi. Tu as perdu toute crédibilité devant les gens. Na malobo bimi c'est la maman ya botayo. Maman, ta mère. Ils ont été prince. Aïko finganga. Ils ont Jonathan aïko finganga. Ndenge yo finga maman na yo Yambalio. Lelo mwana no ya libo. Makila no libosi kwe Yambalio. Makila no libosi kwe Yambalio perdre mutamnini. Lokola azaki na abot bana ni ba yaya Meje bana no ba obongati. Oni bana na so ba bongite ayo pe ba obongati. Na oluba na yo na zan expérience ma kambo wana ebele. Na mona bakawa na ebele. Moi si on a obligé à luba kebino bo sali saba mais tout le monde dit que no Yambalio ba kenda ki epa na yo ko yebisa que no ridi azobela obengani batwana obozonga makamona ebte. Pourquoi yo Meje ko ba iteke to kenena okotala mwana banda lundi mona na kufi. Yambalio. Yambalio. Malo somo na ebite. Na ebite. So busala ngondeni. Na kama mibali. Mwasi moko boya kuta yo dejo bota banano. Akomo guide yo lokola. Akomo tune yo lokola. Na kati ya damu. Akomi pion na kati ya damu. Yambalio. Yambalio malere elandana. Na matanga mama na ba bengani yo mwana no ya mobali liboso akufi après wana eza nani question na ino mituna le ba maniki abai na ngana mituna après oyo ezala nani na kufeli mwana liboso Yambalio mi poser question wana Yambalio sombo mi poser question wana après pour mon pépé koti ba fulio après oyo eza nani mais Josa mwasi ma paix. Une femme mauvaise, une femme insensée, détruit sa maison. C'est toi, Meje. Asa yondo za cause ya makambo nyos. Yo Meje.